Bomoni, toye na site na biso, toye komona, kovisite. C'est juste fête le 8 mars, fête ya monde international. Tomoni bamama na biso baza bazofete, tozwa tomeka mpe kodévelopper na bango à propos ya mois de mars. Yango nde toyebaki ndenge ezalaki na ndenge ekomi kojouer. Mama na biso, bonjour. Bonjour. Balandi ya Kin Top News bazolanda, olobani okopesa salutation nanu et pour se présenter d'abord. Ah bon, je me présente au nom de Noblesse Yamba Mangue. Et puis, pour la journée de la femme, c'est un merveille là, parce que c'est pas vraiment facile. Mais notre pays, c'est un pays là qui reconnaît nous des femmes. Alors, aujourd'hui, comme c'est le 8 mars, voilà, nous tous, nous sommes en pagne. Donc pour moi, c'est un merveille pour moi. Mais on savait pour le moment que d'abord que non, mois de mars, c'était auparavant, basi banda préparer ba pagne, balati kitoko et bazaki journée internationale pour les femmes. Mais pour le moment, tout le monde a beaucoup de na ambiance place touristique, boye ko fêter et c'est juste car fête ya mois de mars ou bien c'est comment? Babengi yango fête, il faut tosepela, non? Parce que eza journée na biso, biso basi. Parce que ça, biso mpe basi, bino boza te. Alors eza fête na biso, faut ka tosepela. C'est parce que monene ozoyoka ndenge Noblesse azopesela biso baexplication concernant mois de mars, abeza fête ya bafemme, que ça soit endroit nyonso baza na droit ya kofêter. C'est un peu ça, Noblesse. Merci beaucoup mpona mwa ido bakisi na concernant mois de mars. Tozo évoluer, toyoka mpe bandeko mosusu baloba. Merci beaucoup vraiment. Moni toyambi susu candidate na biso mosusu azali awa, tosola na ye mpe sur mois de femme, akose présenter na mama. Bonjour. Bonjour. Se présenter d'abord, balandi ya Kin Top News bazolanda bayeba. Ouais, je m'appelle Falan Kimbeni. Bon. Aujourd'hui, eza jour na biso, toza na esengo makasi. Toza na esengo makasi, tara maputa elatami. Nga ko butu butu nalali te, feka nalata liputa na nga. Vraiment azalaki na esengo. Papa abimisi ngai, donc toyebi mwa site, toyebi mwa tourisme, donc esali vraiment esengo. Naza na esengo makasi journal lelo. J'espère c'est que esengo oza nango lelo nde abimisi yo oye place touristique, mais oyomona ofêter mois de mars yango, le 8 mars yango. Na fête vraiment le 8 mars lelo vraiment, donc na fête yango tellement makasi, donc na fête kaka na esili te vraiment. Par rapport à bino, mois de mars botrouva yango comment? So ekomeli bino, botrouva yango comment, mois oyo? Ouais, mois oyo mpona biso vraiment totrouva yango, donc eza na bavaleur moko boye oyo ke donc bapapa bapesaka biso quoi. Donc eza mwa na biso vraiment, eza mwa oyo tozala na esengo souvent, donc tose reconnaître ke toza bafemme ta, donc maputa banini, donc tolata maputa, donc eza mwa moko vraiment ememaka biso vraiment, donc topense vraiment dès que naolata liputa, donc nakomi vraiment donc grande dame. Grande dame, donc esalanga c'est bon. Merci. Olandi ya Kin News, bozoyoka pourquoi botia yango journée de papa te, ka journée de maman? Ah, biso basi, donc toza bapriorité ebele, donc toza bato moko boye basi, motu nyonso asalaka mwasi azala na esengo quoi. Donc bino mpe bapapa, donc toorganisaka journée na bino, batiela bino, mais mpo na biso vraiment eza favorable mpona journée na biso bamama. Ok, merci madame, merci beaucoup vraiment. C'est un grand plaisir ya kosolola na yo, esali biso grand plaisir. Merci beaucoup. Balanda Kin Vrai News, bozolokaka ndenge tozokende lokolo na lokolo, tozokutana susu na babasi ebele baza po tosololaka lisolo yango ya le 8 mars, lisolo ya mois de la femme, journée internationale de la femme. Yango tolobelaka si yango bomoni mosusu aza wa candidate na mama na biso. Bonjour d'abord. Bonjour. Okoki se présenter, balanda Kin Vrai News, balando bayeba yo. Je suis Bamba Christine. Bana ba Christine, bana ba Christine, toza juste kaka na mois na bino, mois de femme, toye toparler sur yango. Comment tu trouves cette mois, ntango omoni kovimi na papa, olati pagne ou bien omoni yango comment, trouve yango mpa na yo? Le journée de la femme, c'est pas seulement le pagne, non. C'est juste une femme doit réfléchir à ce qu'il doit faire, à voir de loin, parce qu'on dit deux fois, le monde évolue. Donc, Les femmes aussi de caractère, de critères, bon, doivent réfléchir à ce qu'ils pourraient faire dans leur vie. C'est ça le plus important. Et par rapport à mois des femmes, c'est obligé toutes les femmes à porter kaka pagne ou bien moi ça représente quoi d'abord? Ils sont obligés, chaque femme alata kaka pagne, c'est ça qu'on appelle le mois de mars ou bien c'est quoi le mois de mars? Pousse-toi un peu, hein. Le journée de la femme, c'est pour les femmes, oui. Ce n'est pas obligatoire qu'une femme puisse mettre le pagne, non. Parce que mettre le pagne, c'est pas ça une femme, non. Une femme, c'est quand il réfléchit. Une femme, c'est savoir de critères. C'est quand tu réfléchis, là, tu es une femme. Et quand tu mets juste de pagne, tu n'es pas une femme. Bon, d'abord, premier mois de mars, c'est souvent toyebi ke bamama kala ezalaki soki bamokomi na mwa oyo, bavandaka na bapapa, alambeli papa mwa elubu, babeti mwa tour na pokwa. Mais bino bajeune, pourquoi bokomi préféré kofêter yango pendant la journée na baplace touristique comme ça? Bon, en fait, là, ça dépend de gens. Ça dépend de gens. C'est pas tout le monde qui réfléchit de même manière, non. Il y a d'autres gens qui réfléchissent sur d'autres manières de faire des choses. Parce que chacun de nous a sa manière de faire des choses dans la vie. Je pense pas que tout le monde pourrait réfléchir le même. Je ne pense pas. Donc, c'est aussi bien de fois de rester à la maison. C'est aussi bien de sortir, de prendre l'air. C'est bien. C'est rien de mauvais. Okay, merci beaucoup, madame. Tosepeli makasi na gentillesse no mpe liloba no opute na chaîne na biso ya Kin Top News. C'est un grand plaisir vraiment ya kopartager idée na yo. Ok, je suis ravie de passer. Je suis vraiment très ravie et touchée en même temps. Merci. Okay, merci beaucoup. Balandi ya Kin Top News, tozo continue molo molo, tokutana mpe na bapapa mpe bazali bobosana te, papa bazali, papa baza na liloba ya koloba sur moi oyo. Toyambi susu frère na biso, toza kaka na kocontinuer. Papa mpe bakotia liloba. Toza na papa na biso mosusu aza awa, aye mois de mars, mais le 8 mars, mois de mars, mais abi akolata liputa te, akohabiller na veste, aye alasaki mobali kimobala bapapa nde yango. Salut d'abord, mon frère. Salut, mon frère. Okoki kose présenter d'abord, balandi ya Kin Top News bazwa ndo bayeba yo. Bon, je me présente au nom d'Eric Osakano. Eric Osakano. Ouais. Sakano. Osakano. Kosakano. Oh, Osakano. Osakano. Ouais. Mais c'est un combat, c'est un nom difficile, hein? Mais faut comprendre kaka. Comment va têter les arabes? C'est vraiment difficile pour nous prononcer. Ah ok, qui sait parce que ça moko. Question na kotuna yo Oriko nini? Osakano. Osakano. C'est Eric Osakano. Comment tu trouves ce mois, ce jour ya mois de la femme? Toyebi auparavant ezalaki basi bamwana so baza mwa oyo bakobiya mpane, bavanda papa lambe apa balie lubu. Pourquoi biso na kibo jeunesse na biso ekomi faut toya na baplace touristique tofêter yango? Par rapport à idée osala nini, okoki koloba mpona balanda kini mpe bazolanda yo? Bon, nakoloba, bon, selon nga, comme ça nasali fête eza nango toujours bien kaka ndenge ezalaka. So, bon, quelque part nde bazoaider bajeune fille te, bamama na biso te, tellement ke bamaputa yango ekoma cher, ozo comprendre. Donc fille azotalaka eta mosu akosomba ma pantalon na ye moko ya 5 $, ya 5000 francs, na place asomba liputa ata mosusu ya 10 $ oyo ke ifo akende yango soki batailleur atonga. Donc eza mwa compliqué, ozo comprendre. Mais fête eza nango normal, bamama na biso, basœur na biso basali toujours effort ya kos'habiller en pagne. Oyo tozaza na bango oyo bazoleka liboso na nga oyo bas'habiller en pagne wana, nde biso mpe tomoni te tokotya mpe kaka bajean te quoi. Il faut totya mwa tenue relax, tenue de ville, mpo toya tosoutenir bango, tosavourer na bango, tofêter na bango ensemble. Ok, bon, par rapport na yo, ndenge otrouvaka mwa oyo, c'est obligé que mwasi nyonso kaka faut apporter pagne ou bien c'est pas important mwasi tuka apporter pagne? Bon, l'important eza pagne te, eza motu ya mwasi. Donc bajournée oyo batia yango eza juste te kaka ke mpo olata liputa, obimi, bamoni kaka oza mwasi po olati liputa. Donc c'est la tête quoi. Mais mpo na journée yango ezalaka mwa bien so oza bien en pagne, ezalaka eza mwa oza accompagné jour wana, ekozala bien oleki otya bapantalon mpo balata yango chaque jour quoi. Donc bajeune fille so lelo balatisa mwa pagne, osala mwa bien, eza kopesa journée yango mwa valeur mosusu. Ok, merci beaucoup, ndeko. Neni nkombo makasi ya batete se présente, balandaki mpe tabu nde bayeba yo. Se présente, balandaki mpe tabu nde bayeba yo, kombo na kombo. Kombo nanga Paola Amba. Comment vous trouvez jour ya mois de femme? Journée lelo eza vraiment magnifique mpona ngai, mpona bafemme nyonso. Toza kosepela, toza na esengo makasi na ndenge lelo etombe journée na biso dimanche. Yango wana toye kosepela. Toza na esengo koleka. Eza kaka important mwa yango mwasi nyonso faut alata liputa, be c'est pas important ke mwasi to alataka liputa? Eza important, mwasi nyonso faut alata liputa. Bamosusu eza nango problème te, balataka te, mais faut alata kaka. Ok, merci beaucoup na idée obakisi mpona émission na biso. Tosepeli makasi komona présence no na émission na biso. Ok, mama na biso mpe azali, aloba mwa eloba. Mama na biso, bonjour. Bonjour yaya. Se présente, blandakini mpe tapunisi bato bayeba yo. Nkombo na ngai mama Tuka Celestine, mama ya bana ebele. Nasepeli journée lelo mpo ezali journée na biso bamama, donc journée na biso bana basi, eza esengo mingi kosepela. Na félicité nanu mama Ange Lukiana lokola apesa journée yango nanu valeur, mpo ezalaka koyebana te. Sikoyo mpenza ekomi mpenza koyebana. Nasepeli nanu mingi na ye mutu acréa mpenza makambo oyo. Napesi ye nanu merci mingi. Journée yango eza reconnu partout dans le monde entier, bien comment? Journée yango mpenza oyo ya le 8 mars ezali en tout cas eza reconnu partout, partout vraiment. Comment yo trouve yango? Parce que toyebi liboso ezalaki bino ya mama mwa yango bolati ya mpane, bovandi na papa, olambi mpa na moi, boke na poka na nganda, bozwi mwa elubu, mwa masanga, mwa sucré, mais mpona bokomi fêter na place touristique. En tout cas, monde eza koévolue. Tosepeli mingi mpenza. Journée yango ekomi nango, donc journée moko ezosala biso babien moko boye. Malgré tozalaka na biso na bilamba tolataka eza ebele, mais ya journée ya lelo esali biso lokola mwa eloko moko ya bien kati na biso bamama, mpo mokolo yango toza na esengo makasi, toza mpenza na esengo, mpo biso bamama mpenza tozalaki koyebana te. Biso bamama ezalaki lokola mwasi azalaki lokola mutu moko boye, bazalaki kokipe ye te, mais sikoyo mpenza mwasi mpenza akomi na valeur. Tomoni mpenza ke oui, mwasi akomi na valeur, mpo bapapa mpe barespecte mpenza mokolo yango ya le 8 mars. Ekomi kuta avant le 8 mars, papa azoprépare ye lomo eloko moko boye mpo esepelisa yo mokolo ya le 8 mars. Esali biso babien moko boye. Ok, merci beaucoup mama na liloba ozalaki nango mpo participer na émission ya Kin Vrai Top News. C'est absolument un grand plaisir. Bon fête, bonne fête na bino bamama en général, bonne fête na bino. Ok, balandi ya Kin Vrai Top News, c'est votre humble serviteur Boulimi Benito, représentateur de l'émission Kin Vrai Top News. Aujourd'hui ezali jour ya bamama, mois ya bamama, babengi yango le 8 mars, mois de la femme, journée internationale de la femme. Toyaki na baplace touristique lokola na Kinkole awa na site, tokoki kotanga nkombo te. Toya kovisite comment bazofete mwa yango, comment bazo évolue par rapport à mwa yango. Bokoyoka bamama na biso ndenge bakoloba, bafille oyo baza, tokolekisa bango moko moko, bapesela concernant mwa yango ya le 8 mars, mois ya mois, journée internationale. Toza na cameraman na ngai nani, Merlin, nani, Merlin Ndombe, akolanda na biso lokolo par lokolo mpo toyeba kaka mwa yango. Toki otika ngo teleka boya, talaka eza mwa ya bamama. Tofeste na d'abord bamama na biso. Bonne fête na bino mama, surtout ser Pasimbo ya monene. Bonne fête na mama, topesaka biso batemps, opesaka biso mosala, tokende to approche, tokóma ntina baprofondeur, tokodécouvrir mwa yango ya mois de mars elingi koloba nini. Tokende na papa na kokosola na bamama na biso mpo atoyeba. Cameraman na ngai Merlin Ndombe, lokolo na lokolo kaka tolanda, tokeyoka bamama nde baoloba.